Congo, Boteki Congo, Boteki Congo, Congolo, nous avons la contribution, na malheur à peuple congolais, malédiction à la Nabino partout, Bozali. Bazoba, Félix Zoba, imbécile, na Moïse Moïbi Denis, Rwandaise, Zoba yo, Kagame Toufia, maman, on a Rouberoua, Banyama, Banyama, Bazoba, Motoka Kagame à côté de la ville à Congo. Bobeteli Maboko. Bobeteli Kagame Maboko. Félix Rosali Milie. Kaka place yo. La place tatana bomaga bakimba. Toko pandre yo Félix Tchirolo. Il est très matin ma minelo kaba boke a malemba. Zoba moko boy. Alati vense na mukolo. Salite. Masasamba solo. Zoba mon mino jolo kamosaka. Batem binjo la kat.